Mwana TV nous ekanga se kontina to sabone to mabona baby soki to komote me ko sepela elengi Mwana TV nous ekanga se kontina to sabone to mabona baby soki to komote me ko sepela elengi Mwana TV nous ekanga se kontina to sabone to mabona baby soki to komote me ko sepela elengi To sabone, bayaya, to sabone To sabone, pa chéri, to sabone Abonnez-vous massivement Panadine Bola TV News Boko mona bemiso kitoko yoko sepela nango Emiso politique, sport na minoule Cuisine congolaise, eba divertissement et belé Panadine Bola TV News, de kamase continent To sabone, to mona bemiso kitoko mote meko sepela Elengi Mwana TV nous ekanga se kontina To sabone, to mabona baby soki to komote me ko sepela elengi Nalela ndenge nini ya papi bola garso silime Nadine bola la femme di patron Nalela mama bese de cargo service Paul Béat, j'ai dit la bosse, maman d'amour. Nadine Bola TV, nous ekanga se kontina. To sabone, to mabona baby soki to komote me ko sepela. Nalingi nayemba bola mwa Nzambe. Natatola bola mwa mokonzi ye. Po bilembo ya nkolo na bomoi ya baenge bene. Nayebio na nusite Aza motote po wako sangaye Mwana ya motote po wako mwanae Nyon salaka na bomo ya baenge bene Na nusite Na nusite Bika Si Lazare a été ressuscité après 4 jours, je crois, Seigneur, na kanangai, na nusilité. Sarah dans sa vieille, sa simba ki mwana bilaka, bisika espoir ezala kiteo. Après combien d'années, sa simba ki mwana na ye Isaac, bongo pona yo, na nusilité. Oyalaka na yebi ya koko kisango Oyaloba na yebi yoko mona ngoe Soki lelo kubondila Yeba na nwisilite Na nwisilite Bika mwisilite Nalingi nayemba bola mwa Nzambe Natatola bola mwa mokonzi ye Po bilembo ya nkolo na bomoi ya baenge bene Nayebio na nusite Aza motote po wako sangaye Mwana ya motote po wako mwanae Nyon salaka na bomoi ya baenge bene Na nwisilite Na nwisilite Bika mwisilite Si Lazare a été ressuscité après 4 jours Je crois Seigneur na kanangai Na nwisilite Nalingi nayemba bola mwa Nzambe Natatola bola mwa mokonzi ye Po bilembo ya nkolo na bomoi ya baenge bene
na yebio na nusite Aza motote po wako sangaye Mwana ya motote po wako mwana ye Nyonswa laka na bomo hiya baenge bene Si Lazare a été ressuscité après 4 jours, je crois, Seigneur, na kanangai, na nusilité. Sarah dans sa vieille, Simba ki mwana bilaka, bisika espoir ezala kite o. Après combien d'années, Simba ki mwana na ye Isaac, bongo pona yo, na nusilité. Oya laka na yebi ya koko kisango Oya loba na yebi yoko mona ngoe Soki lelo kubondila Yeba na nwisilite Na nwisilite Bika mwisilite Zame la bolingo.
tusulange fumu zamena bolingo nalingi na yemba bola mwa zambe natatola bola mwa mukozi ye po bilembo ya nkolo na bomoi ya baenge bene na yebio na nusite aza moto te po akosa ngai mwana ya moto te po abongwa na ye nyonso alaka na bomoi ya baenge bene na nusite Nanusilite Bika Mousilite Si Lazare a été ressuscité après 4 jours, je crois Seigneur Nakanangai Nanusilite Sarah dans sa vieille Simba qui moi na bilaka Bisika espoir et zala kiteo Après combien d'années, Asimba ki mwana na ye Isaac, bongo pona yo na nusilite. O yalaka na yebi akoko kisango. O yaloba na yebi okomo nango e. Soki lelo ko bondela yeba na nusilite. Natatola bola mwa mukozi ye po bilembo ya nkolo na bomoi ya baenge bene na yebio na nusite aza moto te po akosa ngai mwana ya moto te po abongwa na ye nyonso alaka na bomoi ya baenge bene na nusilite bika mwisilite si Lazare a été ressuscité après 4 jours je crois Seigneur Nakanangai na nusilite nalingi na yemba bola mwa zambe natatola bola mwa mukozi ye po bilembo ya nkolo na bomoi ya baenge bene na yebio na nusilite aza moto te po akosa ngai mwana ya moto te po abongwa na ye nyonso alaka na bomoi ya baenge bene na nusilite na nusilite bika mwisilite si Lazare a été ressuscité après 4 jours je crois Seigneur Nakanangai na nusilite yewe salanga na ye baba posa motema no pour que na sa la mesure ya ko sopa motema lo lenge yo zo linge alléluia yewe loba ponga na yoka ba shom nini ya biloko yo linga ka kwe ningisa kiti ya bo yesu salanga na ye ba ye ba posa ya motema na yo obanga na yoka ye Jésus.
miso papa pa ye yewe salanga na ye baba posa motema no pour que na sa la mesure ya ko sopa motema lo lenge yo zo linge. Alléluia. Yewe loba ponga na yoka ba jom nini ya biloko yo linga ka kwe ningi sa kiti ya mokosu. Salanga na ye ba ye ba posa ya motema na yo loba anga na yoka ye Nalingi na yemba bola mwa zambe natatola bola mwa mukozi e po bilembo ya nkolo na bomoi ya baenge bene na yebio na nusite aza moto te po akosa ngai mwana ya moto te po abongwa na ye nyonso alaka na bomoi ya baenge bene na nwisilite na nwisilite bika mwisilite si Lazare a été ressuscité après 4 jours je crois Seigneur na kanangai na nwisilite. Salanga na ye baba posa motema no pour que na sala mesure ya ko sopa motema lo lenge yo zo linge. Alléluia. Yewe loba ponga na yoka ba jom nini ya biloko yo linga ka kwe ningi sa kiti ya mokosi. Yesu. Salanga na ye ba ye ba posa ya motema na yo obanga na yoka ye Sarah dans sa vieille, sa Simba qui moi na bilaka ye. Bisika espoir et za la kite o. Après combien d'années, a Simba qui moi na na ye Isaac. Bongo pona yo na nuisilite. O ya la ka na yebi ya koko kisango. O ya loba na yebi yo komo nango e. Soki le lo ko bondela yeba na nwisilite na nwisilite bika mwisilite Sara don sa vieza Simba ki mwana bilaka ye bisika espoir ezala kite o. Après combien d'années, a Simba ki mwana na ye Isaac, bongo pona yo na nwisilite. O ya laka na yebi ya koko kisango. O ya loba na yebi yo komo nango e. Soki lelo ko bondela yeba na nwisilite. Posa motema no pour que na sa la mesure ya ko sopa motema lo lenge yo zo linge. Alléluia. Yewe loba ponga na yoka
bajom nini ya biloko yo linga kakwe ningi sakiti ya mokozi salanga na yeba ye baposa ya mote mana yo obanga na yoka ye mabanzo ya polimo na yo mongala kokisa popa ye baposa ya mote mana yo Gongongana loba maloba mae ko simba yo Yesu loba ngana yo kae mapaso ya bolimo na yo simba ngana ngana Yesu ya ya loba kona yo ngona miso papapa nalingi na yemba bola mwazambe natatola Bola mwa mukozi ye po bilembo ya nkolo na bomoi ya baenge bene na yebio na nusite aza moto te po akosa ngai mwana ya moto te po abongwa na ye nyonso alaka na bomoi ya baenge bene na nuisilite na nuisilite bika mwisilite si Lazare a été ressuscité après 4 jours je crois Seigneur na kanangai na nuisilite yewe salanga na ye baba posa motema no pour que na sa la mesure ya ko sopa motema lo lenge yo zo linge haleluya yewe loba ponga na yoka ba jom nini ya biloko yo linga ka kwe ningi sa kiti ya mokozi salanga na ye ba ye ba posa ya la dimo la tv nous e kanga se kontina Tous abonnés, tout mon monde a vu qui toque mon thème et qu'on s'est fait Tous abonnés, bye.